ya. Ya. Allô, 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 ici mon Konzaba maman. Allô, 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 monde entier. Allô, allô, 00243, babi, ici moi, soit gangela, ma bille, tout ça. Babi, moi, soit gangela, ma bille, fouka, ma boto, sanako. So, boto aussi, na gauche, na droite, boto, ça. Ya. Ya. Allô, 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 Mobutu Sese Seko. Allô, Tshisekedi wa Mulumba. Allô, Kasavubu, allô, Lumumba. Balobi, ici, Alpha et Omega, nena FC bino chroniqueurs à Saint-Esprit. Na kanga Alpha na Omega. Na fimbo kekele. Ibrahim Fernando. Yo yebi. Na kanga Alpha na Omega. Na fimbo kekele nena zolo ba chroniqueurs à Saint-Esprit. Na ma fatigué yo yebi kaka na moda poto. Biso ba oto beta ka donki. Tulamuka tongo. Mais na un message pour Nabino. Ndene essaye bino les commandos de la presse. Na ya na délivrance à kafu kafu na média. Lelo o bino mo bozo mona ndeni ba délivrance simbi. Mission accomplie. Ba jouna fuati ba luki mabala ba pakati mbangu. Na yaki un exemple ni na essaye bino la disciplinaire. Na yaki na discipline na média na essaye bino na yako zongi sabango na temps. Na epsa bino na yako zongi sabango na nzela. Ya. Allô, allô, allô Donald Trump. Allô, allô Emmanuel Macron. Allô Vladimir Poutine. Allô monde entier. Ici mon Konzaba maman de na bino nga na na média na mission. Mission na ngezali. Na osa me mission rôle éducatif. Ya Anne-Marie Chamalirwa. Chez la Liputu Kifula. Na esa bino na yaki exemple na media. Mona ndenge na mulimo mo centre na nguya Saint-Esprit. Mission accomplie na esa bino chroniqueurs à Saint-Esprit les commandos de la presse na fimbo kekele ya mulimo mo centre. Ndenge ba chronifuati ba luki mabala. Ndenge ba chronifuati lelo ba komi ko bala. Na sali bino ba exemple ebele ya ko pesa ba image na kati ya boulot. Et pesi ba exemple lelo na kati ya media. Ba fi ya media lelo ba komo luka misala. Donc c'est-à-dire cela veut dire elingo lo baboy. Ba message photo ya na mona media ya mwana. Ezate ke bana basi bazoya na media na système a buzz. Bana basi bazoya na media na système a buzz. C'est-à-dire buzz ezake azo so n'importe qui, n'importe quel mutu abandi mbala moko tie na nzela pour na ko finga ye. Yeta ngazo ko finga siko mutu asala kombo. Ezake po ye siko aso ba nombre de vues atalama. Ba fi obomu na lelo ba na media. Baza bana ba démon. Ba prépara bango déjà na ba monde à ténèbres. Bango ba ya mission na media pour na ko détruire. Yango moni batu nsuto na bona mokili to ande moti. Balatika apparence humaine. Mais so tali kati na yo tali pina makambo ezo leka kati na ye omuna kino azape na mwana ya démon. Bana ya ba démon. Donc ba yande na media pour na ko distraire batu ko passer ba message diabolique. Ko banda ne lateli na bango na accoutrement na bango ko banda na comportement na bango ko banda na maloba obimisa na minoko na bango ko comprendre ke ba bata mokili te. Onde bato bazanga ekanise. Onde bato bana cerveau te non, makambo ba osala na ba yebia. Et puis après, tant ba na media pour na osala buzz, soka fingi mutu, ba fingi bato, ba koma ko finga ba musicien, alors que ba musicien on a mutu ba fabriquer ba bon. Donc na rezo appena on parle on sort une mission spéciale ba musicien mais on ozana na tchango na à côté. Pour ba musicien faut fungula misu. Bana basi on a besoin ko yeto la moto na saba mbabola na bino. Bazo ko yeto la moto na saba mbabola na bino. Bazo ya ko lembo la bangenge na bino. Après ba komi ko komi sa bino ba adversaire na bango. Après na sima na ngo soit disant bango pe ba komi ko yemba ba komi ba artiste. Ba artiste ba musicien. Bozo comprendre tendeni. Botala ba idéologie ba papa na biso ba lwambo makadi bazaki na ngo. Botala ba idéologie oyo ba papa na biso lutumba batambola ki nango. Botala ba idéologie ba kinkese bazala na batambola nango.
Et ça y est, idéologie, c'est que bana basi moko boya pamba pamba, baya fréquentera bino ba musicien, après bino ba musicien, bozo tia bango pembe na bango, il suffit ka okangana e photo, lobi abimisi photo na bandolo ba ke yo ya zaki na boyo yo bosala ki na bokende bo. Po ani po opesa ki na ka opportunité déjà ya okangana o photo, ba musicien, boza la fier. Après bana basi wana, bana ba démon. Pour baza bana ba démon, baza bana ba tamokilité. Pour ce n'est pas possible. Au mona akomo kangamana musicien lobi nango kaka ye moko bandi ko finga les sous musicien wana. Entre parenthèses, reste à savoir so makambo ba obinisa za mamba solo. Na fréquente ba fi wana te, ba musicien musupi ba makamsu na mona pe na kata ba vidéo pe na fréquente ba musicien ngo pété mais na mona na bango peut-être na sepela pe na ba musique na bango, mais de loin. Mais c'est triste comme on a la communauté na biso lelo au niveau bana basi oyo ba yeko s'engager pe na ba musicien. Et après, tant que musicien bois qui est, abandonné pour utiliser gaz, aïe, tout le monde, on a ça, mbabola ya musicien, mon nene ya Congo, après, kolembo langenga, fibingenga, nduliste, lobi nango, abandonné ko kiti sa valeur artiste wana, lobi nango, abandonné ko finga artiste wana, lobi nango, kone komi oye pa komo yemba. Donc pour moi, les alara ba rêve na biso de tobeta déjà biso ba zidane mo konza ba mama, tobeta déjà ba Zénith na Olympia. Ndé nefsa bino ki kala na nga eza sika na bango. Na ndako bisa bino plusieurs fois na ba vidéo que non donc ba rêve na bango za neti futur na bango za neti le passé. Ba le passé na biso de tobeta ba Zénith na ba Olympia bo zaka ba rêve na bango. Mais si ko tellement âge c'est les kana ki basi ba les kana ki na ndenga âge. Ba yeba ki solo ni basala te ba yeko kanga masiko na ba musicien. Pour ba côté la ndenge ya kio nazala pi petit awera nazala pi petit afali nazala pi petit affaire nazala pi petit Koffi Olomide nazala pi petit ya Redi Amisi nazala pi petit ya musicien tel tel okomona na sima nango akomi yo nazala ki mwasi na yo bona bo ba propos musu bazo biniso komona kino awabi musu ba propos moko mensongère donc ba propos ya lokuta ka rapport peut-être à détruire couple actuel ou artiste on a vivre na mwasi na ye. Non mais attends bozamba tuté biso to timbela bino bozaka na bino batute bo latande apparence na biso bo latande apparence humaine ba fi o boye na media bo lata apparence humaine boza bana ba démon makambo bosala ka ndoki ka mutako sala ngo mutamokilité bo tiko kosa to timbela bino bo latande apparence na biso après bo komi obino pe bo komi musicien après bo komi o to tikirando na yeso bo tikirando nana ebisi bino botikirando te bosi sango te bosi sarando te rando nde rando ona bali ona komo yemba yoju na fuati koni fuati ofingi ba musicien bo tititi après lobi oyo komo yemba po tekela banani ndula ya allo monde entier bo fumula miso bota baba so bien. Après, lobi na ngote na bali na tikirando na ebisio tangu bino bo sangaja ki na rando bo finga basa mabala bo s'arranger na rando bo finga mibala mabala bo s'arranger na rando bo finga mibala batu ba misana bo finga bazali ba Maria batu bazali mibala batu bo fingi ba yaya batu Maurice Veda ya kilanda mbuta Jina kilanda mbuta ya Maurice Veda nga na ego Panzanias nazo ko panza poke na ko panza ba fio a media système na bango systématique na bango système ba koti na ngona kata media nga na fungola bino skoje mairie identity petit terre propre ya ba fio ba na media bo komi hote bo tikirando na esino bo tikirando ba to yo bino bo finga est-ce que bo yebi ndenge bo sokisa mitema na bango bo finga makamba lokuta bo fabrika ba histoire na ba vie ya ba couple boza wana bo boma mabala boza wana bo belisa batu ba AVC boza wana bo kotisa ba trouble na ba famille ya batu bo finga ba makambo moko bo incroyable mwana muta mokili oya botemi na tata na mama na conscience na bo mutu akosala muti batu wana obino bo finga lelo obino bo komo lo ba bo tikirando na eso bo tikirando. Est-ce que vous avez ba pota au bino bosokisa na kati ya mitema bato wana est-ce que bo silisa ba pota wana na mitema na bango nana yebisi bino ke nde bo fingi bato bo silisi ko finga bato pe sili nana yebisi bino fimbo kekele efiakola bakanja ya poza wana mutautika rando azati
rando nde rando chakuku ta rando. Parce que si vous bébissez ma réputation en match. Les lobes comme yo na komi ko yemba pona na honorer musique na yo na moment obino bozo déshonorer ba misa minene lokola ba kofi ono mide ba wera son ba fali pupa ba misa minene na Congo o ba salonera Congo na manière obino bo détruire honneur ba artiste congolais ou congolaise na musique nini obino bo yo betelekso na ba nombre de vies wana nzala ya lokuta bozo leksa ba l'air na bino yo kino somba ba nombre de vies boya ba distraction. Vous êtes même pas des artistes. Yo beta Zénith, yo beta Olympia, aux artistes ya wapi, ça c'est ma ebio, ça c'est en France, quoi ça la contrôle de ma musicien, ma artiste à ebio, aux enregistrés na ça c'est, yo ba ebio, on a le nombre de vies, 1 million de vies, ma musique à l'okuta, ma balle à l'okuta, on a ici fois taillé, on a na outil mariage, quel mariage, on a balle balini, yo mo moi si qu'on fois ti, ok non ko yi baba whisky. Oyibi na ba whisky do ba whisky ba na mariage ya moyibi mobali akeye boyiba soki ba costume boyibi ba soso boyibi ba Thompson boyibi mabata boyibi makoso nyonso na fete ya boyiba ya moyibi après bolobi hotel bino bozi bo vandis ko calme botiki rando po bo peso nena ba couple na bino bino bo binde bo fingi ba couple ba na esi bino kino na kata ni tema ba twana bino bosisa ba pota o bozo kisa ba ngo. Kokasa teke so fingi mutu na vidéo à répondre yote elingo baka bosani makambo na oyo sala yi. Kokasa teke ba engagement o bino bosangage ki vi wana ya bezo parce que bezo vi wana obino opona ki ba benga ngoli kendeli zonga. Ngani tinaza bo mokonzi wa mama Zidane na se fabriquer lelo o mokonzi wa mama Zidane après kin séminaire fabriquer nga Zidane na se fabriquer mokonzi wa mama santé c'est personnel kin séminaire. Bo betela nga maboko déjà na ba Zénith. Oh, sous Marie José, na locotier quelque part, na noagissant, na travailler donc, azuba wani net na film, na mwete na lingwanda roba lataki, na kati am. Po, koto okutu ko Marie José, oso ki mi José, o yaka kotote, nga za voisine ba Robingele, na voisine ba Kim Kabongo, nga na voisine ba Mika Sona Pereire na voisine na vient na ngani no kombi mutakler oluka video nga mona poto modelo yote ya mi wana o ka se tembe ki Marie José beta mite aya ka penena na sisa aya tuna sa sango ndenge panzani eloko mona lembuma mi José ngai na zo na video na makofi te utemi kitoko mais deva bato bele deva ba bijou kembi deva ba Mika Son deva ba Nicole modelo yo zo pakata mbangu modelo yo oloba ozo mela taso itolo kwa mutazo fula moto na samba bola su na kanza ko kanga ta makofi benake no zo ta garde pino tele mandeza no ba pompe ki je qui sont ya ba mbuma yo bozo sane tozo zongisa okukaki te na mona ka live ki no bo kiteli Josiane Mondele ti e pa na ye soit disant boke ko beta yi menga na lokoti o comparaza undimaki te ko tondo le kawana ki no kuta na ngai do ya wana mwende bo finga na bino boka sateke batu bana besoin oluka bino batu bana besoin oluka bino te mukolo koleka na nzela ya mutu ozo kisa epota na motema mukolo na yo osepela na ndenge na yo na kaleso wana ya string lataki ya koi mwete na roba no lataki oye bakutu te o batela robe ube okunda ubando bomba na sima okomo luka seku botela kande bobeta ngabo botela kande bobeta ngabo koto za seku te boyaka te omoni ko benga mbila te omoni ko benga mbila mi José omoni ko benga mbila poani parce que yeba ke bino ba fi o bosanga ko finga batu na internet elo boye ba te mutu neti ngai ko to amale na fanda bona sala bino tout dossier na mbila na kombo no makamno nyonso ndenge yo spota déjà na tribunal na makambo ba oyo ba Josiane Mondele ba golf kizo ba na poza na tribunal na batebele ngapela sina vandi selo yanga dossier ngana mona poto
Au moins, Babylone a bien le bossa là, qui n'a pas au fingi moutou, au cas 3 ans, après 5 ans, après les kessili. N'a pas si nous aussi, ça rend, aussi, ça rend, aussi, ça monte, bozawa, na rando, de rando. Oh, mon appel, qui est dingue, écoute à cause ça. Bon, ça bon. Moi, je suis loco. Bon, tu as bien été tout. Et dingue à cause ça. Yo, Marie-José, Mi-José, yo que no loba na nga ke on nga na niveau na ote, yo nga to no beta zenit no lempe, yo zakata na video moko. Yo ba nota lo wapi. Yo que no loba na nga ke ono, yo fula nga te, yo nga pena yo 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 pena. Mi-José pena yo na oto mamba siksi. Nga na muta siksi te. Nga na matakate na kitakate. Nga na saka wana bisika bokute la ngai parce que nde na za le passé na nga ndeza la ba rêve na bino. Le passé na nga za ba rêve ba futur na bino. Ba boyeba na bino bosa ngo sona nenga base nga betaka ba Zenith Olympia Nati Love Chime ma copine depuis Brésil na lela au fort. Nga na bete ba Zenith no Olympia na bino na ba parents na yo na ba noko na yo na ba tata mwasi na yo na ba nzungu na bino na mabata na bino eloba sankara de kuta na ba mbwa na bino na ba nzungu na ba lutu na bino nyoso tu na ba wese na bino bobetela nga de maboko na ba Zenith na ba Olympia na kinki sere mene soko yo pe na Marie-José Mi-José ka ndengo bimi na rando na ndenga ofinga yo ke no loba ki no ngai pe na de mokonzo ba mama zitande na bo yo ko fula nga ne fula ngai. Tant que vous dites kombo na nga bosala ki coalition na bino se permettre ko finga na vidéo sans que nga na sa vidéo pour na bino boyebi ba voice ni mana linu de star o yo ozomi kumisa ndenge yo muto sala ba faux compte o ba finga nga na Facebook Mi-José ya na page ya linu de star vidéo na nga sina bomba ngo na sala na uzolo bozomela soite zidani wana ndenge na zawa na ngam na sala ba faux compte ngam na bimaka ngam na finga ka zidani wana ndenge na zawa na bango na gauche bizola mutu aboma ADT yo ebite ke biso nyoso ndo tabo tolela ADT pona yo biso olela ADT pona yo Mi-José biso olela ADT to mone bemba ADT en plus okomo tant na papolo na noisi les grands okomo so to noisi les grands o te makambo sesila kinango makambo sesila kikala makambo ne sila ngana tika ba video ndenge za bo ekutu tolela ka ADT na Zidane bono yo ngana tolela ADT usala ka ndoki ayo bana basu ya baluba ya pembe makasi basuba na mbeto ba misu kau ngai mokonzo ba mama Zidane ba mona nga place na on na ADT paix à son âme qui se repose en paix oyebi makambo oyo aka nango po opanza wenge oyaka po oemilie wera oyaka po okitisa wera oyaka po opanza maison mère oyebi mission yaka nango biso ba o nde toza boye j'étais plutôt ma belle sœur chérie que je te salue Lily Cacharel Lemena depuis Belgique je te salue moi non Mi-José oyaka nanu po oemilie wera oyaka po okitisa wera son oyaka mission po oya kopanza wenge oyebi mission non ndengo salaki mais lelo yo ngai mokonzo wa mama ni Golf Kizola ni Yuyu Clinton ni Trésor Nema ni Bardi Losi ni Bijou Bilomba ni Eric Mabungu to na ebite na vie na nga igidifumu to lela ADT biso ndo tozabo to lela ADT to kenda matanga te pona yo Mi-José to éviter ba conflit to lela ADT na ndenge na biso lelo yo komo yebisa batu ki ngana to lela ADT Marie-José Mi-José Marie Nkengo ngana yo ko bimisa vidéo au place ngana to lela ADT ensemble mais respect na famille na ye biso so dutu ya moto na pasi na motema ti lelo to sufaka mwana Mi-José fabrique makambo bino nyoso na internet bomona ye bomona ndenga finga babiso ya ofele ngaza ta na video moto bomona lelo no sa no video na tenko mone pona beti omone na beti yo omone na beti yo donc omoni ndenge na beti yo pe na tikyo bolumbu donc ndengo za wana oyebi yango bien pe o comprendre yango lo na tangi kombo na
parce que ça na ba vanti o ke na mbila bono ngasi na vandi selo dossier ngana vraiment na poto pe na mona commissaire na mona mbila o yebi ngo ke ngana mona mbila bolo ba na mona mbila na ndenga ba video boyebi ngati o passe na utati mais so ko tina profit na ngayo ngona bele no papa na ngaza na wana ko sakana na ngati nga masolo mboko o pena ya poto o ba yebi na ke no intégration nga pena na yebi yango ozana na mukanda tene muzawana wana stabilité te ovana noka na mnoja pere wana soka to kiti na taba wana za mpanzi escalier za wana soka to kiti kana sema za noka wana mais na cadre ya poto nde to vana selon la loi débarquement à domicile ozwa ngote omwana wakutana wana ninga ya buya zapata buya mame ya buya zapata buya mama ya buya zapata buya mami ya buya zapata nazapenda mukolo kama ndengo bele la ngawo mukolo bino boyana media na ebite soki we uta yiga na libela mama na bino kuna mbamo ye na media bokomboza la bana mike tango ye obandi kofinga mukolo te mutafingi yo mukolo te muta azako finga yo bino moko bozo ka na internet oye mutakalo zo ya mwateni na mwa kitende lamba accoutrement moko boy mal habillé au moins ndengo yaki kokutana na ngawo zaki mal habillé. Donc, au moins, il y a des gens sur Internet, il faut que ça ait un accoutrement. Pour eux, ils ont accoutrement dans le lobby. Voilà pourquoi tu n'as pas empéré, Mikason. Tu n'as pas bijou. Voilà, il faut que tu n'as pas donc. Balino, Kombe, tu n'as pas verron à Katanoisi, Boy Sabine. Bah, ça veut dire que non, moi, je n'ai pas mis le lenga bakanja, pour abnier, azafim, bomote. Ateya mina ebiso na niveau moko azoye batali aiwele la robi o asala ndenge nini na kaleso na ene robo ya string ya koi na masinga miketu na yemo bekweka ko molongo na ngoni tikaleso mukolo kotika na mukolo parce que tango yozo mis ozo mwana muke ozo s'engager ko finga mikolo mais mukolo asa no nini kasi oui nasa mukolo na komela lokola posakoba posakoba bachuba kango mbelite nili konga omoni to okoki kutata ko zongisa ni kofi moto zui tante vitesse ozui ali la TGV ma kofi oyozui vitesse oyozui ma kofi omoni ko zui mena tango fi ozongisa te bino so diza bana mike musana bino bo s'engager ko mona bato ko ba wili musheno bando finge tala papa ya bongo vient na ngasa kana ba 50. Boko lokota ba ser na ngalo ko batabu fatu ubani mama ko finga yi ba ale kana ba 41 pe ser na ngatabu fatu boko lokota ba tu ba na Kongo ebele ubani finga na internet lobby na ngo so ba répliquer quelque part comme yo na za mwana muke tala ye mukolo luka bato age na yo te na ko luka mwana muke wana na bende makutu parce que mukolo nda yebinde basala na mwana muke omoni tango za mwana muke mukolo nda yebinde basala na mwana muke mwana mukiba benda kiba matoi mwana mukiba beta kiba bigogo mwana mukiba chake alifanda wana alifukama alimaba ko likolo umundi basaka na mwana muke voilà eloko yokutana kina ngwana Marie José oyo mukonza bana basi tu ya monde qui pavika ya kunza bakento mukonza ba mama na fimbo akekele les commandos de la presse okuta na mote yami parce que lokola bino bo raté éducation pour ba parents na bino ezo senga kaka ke nzamba za tellement na bolingo ke a biso ba oyo miso na kati ya media poto sunga bino ndenge na sungi bino na fimbo akekele ba o mususu kuna na okyo ba bali mbangu ça veut dire na yaki mission moko boy accompli o ezali ya Saint-Esprit na longoli bino na bonyama na kotisi bino na bomoto ebele na kati ya media bozaki balele melelo boponiswa ya etolomo bozwi bazalani na bino boluki mwanze etali kemba na bino oyo etimolaka mokili etambolaka bongo yo mona ngombe ya lesbienne azalaka yo sokutana o banzoko ya lesbienne tambola na mokili omona makambo mokili makambo yo so mona o leopard mi bale ya balele na mokili nini bolibo bongo na mokili oyo te
Mon kilo est salami na le Dieu créateur le tout puissant oya kanga oya sala mon kilo oliko na se ndazo tamuso mon kilo tangu nyama kutu akoki ko sala bongote combien de fois yo mutu oza ne kanise okoki ko sala misala wana te misala mabe oso mona bangando ba lesbienne omona bango oso mona ote ba peda ba lion oso mona ote peda mbwa après na koti ba vie privée na bino te za ba choix na bino bosalaki oyo eza lokole ya mboka isi mokonza ba mama maso agangela mabele chronique za Saint Esprit nazo ko bafula pe nazo ko kwakula et puis message oyo eza na bato ezo komela bango message oyo eza na bato ezo komela bango soko sala misala mabe les fruits des péchés c'est la mort lelo yo bato arando soki ba beti yo bengi mbila mbango mais avant de s'engager na rando ko banda ko lokota mutu omona mwasi kitoko lokola joli bila car ya banque ko banda ko finga yo na ndenge nini yo basi lokola ba joli bila car banque nga benga ke Banque de France bino ba fio boya na internet ozo courage oyebi mutu te o fabriquer histoire nao o fonder histoire nao comme ça histoire vrai o yene internet tu bando finga mutu pona nini ote na yebi yo ozalaka boye mobali no boye tata no boye mama no boye oyebi mutu na te o fabriquer histoire mensonge lelo bo fingi batu bozu gaz. Pourquoi bozi ba nombre de vie parce que bo finga bato ba sala combo bo sali ba nombre de vie parce que bo finga ba artiste le lo ko mi botiki rando parce que bo sali da combo bozi gaz te rien ma kofi ana simana bino rando nde rando cha kuku cha rando cha kuku boza wana mutautika rando ate parce que ba pota o bino bozokisa na mitema bato bino bo finga ba nombre de personnes et bele boza wana bo koma kosala ba vidéo na ba ndako na bino tala Marie José le bako sene liboma wapi manzo anda zo bate kotazo de kawana mili na bimelenga na sima mukolongo na mukongo ga koyi na zayi janti na bengi pona ko liya pina nenga sima na bengi nese baluka ote na yebi na ngelo kote na tika na ngai na tika rando na saka suba video te makambo akala ngabi yo makambo akala makama mineno yo bimisa ngai ne na bona vina nga batika otanga komo na nga na misa mabete me yo bimisa makamke ngai na golf kizo to mama dete yo mama mineno yo bimisa makama mineno yo bimisa na monoko makama mineno yo sur internet yo ke loba ke no ote makambo kala na yesu mambola na motema na ndia mambaka nana ngai biso ke na motema na ngamba pota yo zokisanga na motema na ngai ngabe ana lingisa na bosana na yesu aussi ça mote aussi d'ici ko finga na internet aussi ici aussi ça va personnalité ba sur internet aussi si ko panza mabala na internet aussi si ko filma ba tu bozu ba nombre de vie après lobi hôtel roi na yeba ni c'est bon na comme yemba na comme journal na comme mozentoin bolim ça ba ni wala donc voilà quoi bato ba éviter ba obenga bo comprendre ka ndingi zala oza mate ya pete. Donc c'est-à-dire ba fille bo s'engager pour na finga ba sur internet botika ba jeune bino botika ba jeune bino bosi bo fingi batu botika ba jeune bino bosi bozo kisi mitema ya batu botika ba jeune wana botiki rando tant que bo futa makambo bino bosalite ba poto bozo kisi batu motema rando ici la te rando ne tombera jamais au moment où on bozu ba ba mbumate na moment bozu no ba mitraite ba mbumate nde boza na isinu ke no bo kitsa minduka rando nde rando po bosi bozokisa mitema bato oyo boyebi te so bapota wana esebela donc aussi si no finga mutu aussi au plus fingi mutu mote bo finga plusieurs personnes internet donc bo s'engager na bo finga plusieurs personnes bozo déshonorer bato bozo déshonorer ba artiste après bolobi ko fiko ko benga mbila ni José o mwana o benga mbila mbangwa o mwana o benga yandi mbangwa o mwana o benga yandi mbangwa mais le roi n'a pas poto na yande tukutele na bisoti affaire classée comme tout ça affaire classée ngam na ibisao po ngai omoni kombo no ngai yo Chantal Bola Blandino Sako bosanga na internet isaki ngana sana bino rando Chantal azaki songa na salle émission na nga ya ki sala riposte alobi ote na obwa kele bambwa kele bambwa bando finga ngai
na mega ko s'arranger na rando na moi ki na fula na trop fula na moni ke tofona ke na mon système ki malumalu na tia bouton ala nisa ba vidéo ebela finga na répondre ti Marie Jojo s'engage ça ta ba 5 vidéos finga na répliquer ti oh kuna soki Blandine Mosaka asangage ça ba vidéo ebele vient na ngai la cool Julie la cool de bandane na peso ba mbote certain bo sala ba vidéo plusieurs fois ko finga na benga na ko sa jamais vidéo na répondre ti na sur niveau wana ti na koma cadre ngaza te ke o ngenge o succès te ngana ndi na zawana mais par rapport à ba valeur ngana na ngo lelo na kata mboka na mboko na kata Paris et ça ke na ko répondre bien na ba vidéo ti mais so le kina nzela na ngapi na ndenga ya miskade na ndenga chi matoko mabeto bato bazibeto ya chicha chi ya chicha chi ya bandeko dans nos cas tabino kalamik de connaître nous qui ba fio bo s'engager na rando boye baki de bozawana biso na bino rando ndi rando tous ensemble on est vraiment ensemble bato bo finga no bozuki bo sisa ba pota na mitema na bango te bokolo bateke botiki rando tant que bo sali ba vidéo te bo sengi bo limbi ba personne ya bo partager vidéo o bande ko balandi na rendez-vous na mutu azobenga ngai biteke na za live donc na otika bino mais boye baké Marie José so c'est dit que non vidéo ozono pe mbala sima pe ya vidéo mais ndemo te ami ntutu oyo alingi o achete mbeki Marie José so eloko azimbu aya neka na noisy na noisy champ atuna ba oyebisa o mvunzi o mundibu o mutateka na coin tuna ga le ga nini samedi soir ba oyebisa bino Marie José ayebi atikala mutakala donc na mukolo ndingo lobi na mukolo wi na utika mukolo donc na laksa ko pe ki mukolo na nga na laksa ko tumkolo na na mwa mketa na esoke yo somo na internet na bina mwa mke na lakisa yo ki mkolo na lakisa yo ki naza mkolo santi mkwa mkombo so o santi pena ke non poso akoba bataka li kongate bataka mbelito santi pena ke na komela na kuba na kemba peno ka soda ya piko asumbili kemba ale yango o sentir do comprendre que do yo faut éviter ngai vraiment parce que ngai na sala barando te ona vandi na lokoti ka sele la bana na bando fingai na sala barando te ona vandi bona lokoti joli bile na bando fingai na sala barando te ona lokoti ka mamo ta bufat na ndo finge bino bokoma peso 50 € bando finga mutu ngana na vie na salaire na mboko na salaire wana mbongo pesa ngapona finga mutu wana mbongo pesa ngai wana loko pesa ngana s'engager parce que wana ba engagement ba vie na bino bo s'engager bo finga bato ngata ki na yebi ke non na responsable na finga mutu te mais je te lokolo sala ba vidéo finga sangi na sala loko na bongisa ko dosana mbile yango na kutana ngino na solo linao continue na mbile omona ngam na otiko kuna mbalo kuna mbalo oyebi ngate parce que ndebo zana bo oluka ba problème ape bo okima mbango na mbila sanki mbila iba makambo bino bozo sala toi na pays de 3 oui mais so oyebi toi na yo c'est-à-dire faut se protéger tant on se protéger te o finga après qui mamba na mbila ou comme na problème na 1 2 3 4 5 6 personnes ke ba mbila na so bati donc faites attention il faut to banga nzambe et mon nous vivant ba je wana o bo sala bo finga bato bo salir bata po komi oto za ser na ngai eza makambo kaleleka tika na monsieur leka yo leksa makambo na ndengwana o finga esilo lobi eleki na ebisio ani mbuku eserta na ebisi bino bo si sango te bo si sarando te tant que bo zuina nute bilo wa kafu tant que bo zino wa délivrance à kafu te tant que bo zino fia ko la bakanza te rando ona bali ona sali bo finga ba biso bo finga ba tebele ba pe bato bana ba pe bato bana mibali ba pe bato bana mabala ba pe bato ba responsable ba homme d'affaires ba artiste bo finga tout le monde donc ba vie na bino to na rien à foutre ba vie na bino actuel to na rien à foutre rando ezawana rando ezana mtoti rando ati na mitindo na bino te mbosi sa murando esi la terrano eza donc otika bino vidéo obo panzango ba okasango bateyami soki mwana alingo simba moto botika simba moto mukola ozika ayeba ke weza mukolo ya na suri na bino ani certa